Chefi ya dila dio muzulu. Na mokolo na lelo toyambi tata monene oyo atinda mie epai na biso oyo yo tokotangela ordre de mission poto telemisa ye tokobanda liboso kotelemisa ye tosilisi salutation avant tokoka kopesa lokumu na mama conseiller nde tokobenga ye aya kopesa message oyo azali na yango. Nayango na bengi révérend pasteur secrétaire papa Wankana atang la biso hors de mission. Ordre de mission numéro 017/EJCSK/CS du 1er 12 2023. La personne dont le nom, poste, nom, prénom et fonction sont repris ci-dessous est chargé d'effectuer une mission de service pour le compte de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbaku dans l'espace Schengen. Il s'agit de Papa Etou Alali Armel, chargé des missions au cabinet du chef spirituel et représentant légal de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Papa Simon Kimbaku, premier vice-président général du mouvement social de la surveillance kimbanguiste en sigle MSSK et directeur national de la fondation Papa Simon Kimbango en République du Congo. Motif: sensibiliser les fidèles kimbanguistes sur l'industrialisation de l'agriculture au centre agro-pastoral kimbanguiste de Kunzulu. Sensibiliser les membres du mouvement social de la surveillance kimbanguiste MSSK pour la fête du 2 avril 2024 en Kamba, Jérusalem, pour une durée de 31 jours. Les autorités, tant civiles, policières, militaires, ecclésiastiques que consulaires, sont priées d'apporter assistance aux porteurs du présent ordre de mission fait en Kamba le 12 mai 2023, signé le représentant légal Papa Simon Kimbango Kiangani, chef spirituel. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Ndenge tosili koyoka yango te papa na biso oyo aye na batitre nyonso oyo ezali aye papa et tout Alali Armel ye aye na mission spéciale. Na yango tokobanda liboso kopesa ye mbote po ete intervention na ye esala ma après. Nous demandons à papa vice-président général de MSSK et directeur national de la fondation Papa Simon Kimbango en République du Congo, papa Etou Alali Armel, de bien vouloir vous lever pour que nous puissions vous saluer. Faki. Saluons notre papa au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Au nom du Père. Du Fils, du Saint-Esprit.
Veuillez vous asseoir, papa. Natango toza la kimia. Poete papa et tout yé aye na mission spéciale. Na message oyo papa a pesiye. Toko pesa ye maloba, bongo simande tokoleka, na ko pesa, maman bote poazwa gouvernail, ya mosala mobimbati na suka. Nous demandons à papa Etou, vice-président général de MSSK, de passer devant. Tobonela. Tata Nzambe, Nkolo Yezu, papa Simon Kimba Okangane. Nzamba Koko Nabiso, et maman papa Nabiso, Nzambe Nabiso. Quel privilège au pays de ce bain n'a pas tout au monde à Tongo, Toya Nanda Kanzam Namakolo Malelo, Ming Badu Yangote, mais Bissot Petit Sombate Molimo, Tolamo Kitoy Nanda Kanzambe, Nakanzambe Fonola Kitoki Matea, Yasolo Papa, Bissot Pesaki Mission Toya, Namboka Poto, Toyaki, Topandaki Mission, Baitap Namami Bale, Yalibosu Ami Bale, Aurekomi Amisatu, Nzambo Abissot Tonito Loba. Papa, tu as battu. Tu as été répétition de ça exactement au tinda ke biso. Pambate motinzi aya ko lopa oyo batinzi. Nzambo sali ko lopa na sete tili ke panayo. Matu e koyoka. Papa soki olati biso te, pa to ko matu ya nzoto. Matu ya nzoto papa e simba ke loko mokote. Matu ya moli monde e simba ka e bombaka. Pesa la ka de sorte ete to bongwana. Susina oyoli na kat na biso ba na bato to akolo ko jwele ko motu ya ezangi biso kimia ko bana ngupa ngetikali okombo na binu basato papa ki solokele papa dia lungana papa dia ngenda kuntima yoka papa simo kimba mu kyangani amen. Paris Saint Denis oyé, oyé. Paris Saint Denis oyé, oyé. Paris Saint Denis oyé. Kimbongisimo oyé, oyé. Kimbongisimo oyé, oyé. Kimbongisimo oyé, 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 oyé. Nkamba oyé, oyé. Nkamba oyé, oyé. Nkamba oyé. Tata Molio Mosantu oyé, oyé. Tata Molio Mosantu oyé, oyé. Tata Molio Mosantu oyé, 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 merci. Na kombo ya nzambe tata mwa tata molio mosantu ndenge bo akorde biso maloba ya solo papa tindaki biso mission miso atindi biso epa na bino ezali ndenge moko ya lobi biso nyonso to zongisa makanisi na misala o papa ndenge na kuntima abandai kosala oye bebaki oyo ye moko comme ça ka ye papa dangi na kuntima nenga lakaki yango et soki tata azongi akoya ko sepelisa biso ye tata tangwe koki a sepelisa biso ya solo ona koloba moi to tanga bible sou se ko za te poete tango za mukuse ndenge to za ko mona bino a na poto na basale tout ça moi to za tango molaye ko za la ti mais soki boku mina ndako Bokotanga na 2 Timothée 3, 1, 17. Bokotanga na Genèse, chapitre 25, 1 à 12. Ba 2 chapitre wana, ezali référence, et makamonios, oyo na koloba awa. Ya solo, ezabena banzembo. J'étais qui a repris sa banzembo mi balé, dirigeant moko. Banzembo wana nyon, se zanati na mosu soute. Papa, lingi pso to comprendre. Esika, oto komi, tangoni to komi. Likamone alingi tozwa ya molimo na kati na biso aza ko insister na maloba na ye alobi boyi ba chinois
Oyo lelo bakomi puissance makasi économique ezaki na nzela mosusu te kaka obe na nzela ya kolona pe kobokola esali bango oyo bakomi lelo mokili oyo tozana yango lelo mikili ya poto bakomi oyo bakomi na nzela mosusu te kaka na nzela pe kaka wana ya loba alobi boyi tango ya Jacob esili et comme tango ya Esau mais mingi bakanisi ete kouta li kole ko kita non eza ndenge wana te obe na misala nde tokomona bisengo oyo ya lakaki na koko na biso Esau papa diange na kuntima les années 70 to les années 72 biso na ba France to biso 72 Bato bazaki tango wana bayebi akotaki ba retraite ya ndenge na ndenge wabeyaka bana 72 afongolaki ba centre agricole po amonaki liboso ayebaki ete mikolo oyo ezali koya liboso makambo ya ndenge na ndenge kota na kati na mokili ba jeune bakobeba mibana mibali bakobalana makambo mandenge mandenge asi amonaki yango liboso aza nzambe yango afongolaki ba centre afongolaki lutendele plateau de bateke kunzulu kinkewa mbanza bolimisangai mbanza sana bisika basante ezalaki moi mingi akotaki ba jeune susi ezalaki ete na kati na mabondeli na kati na misala ba savant ba ingénieur ya ndenge na ndenge banganga mayele babima mais vers les années 90 basotone kufaki basotone kufaki pona nini na kindoki ekobo ekoteke makasi na 63 wana na ba jeune ya tango wana ezalaki na mo plan ya satana po ete asia monaki nini nzambe alingi abimisa yango ye kibo nzambe na ye akangaki milimo nyonso wana pe alakaki tango wana ete soki tata aye tata ye moko akoya kosisa mosala to akoya kozongisa nyonso oyo kufaki azalaki na rege mingi na kunzulu na voyage na ya suka 1990 na kanisa ezalaki pe na mwa ya février si na bosanite asimbaki mutu ntango oyo apusani mwa moke alobi mosala oyo nasali na kunzulu mosala wana elingi kufa mais kasi bino bato ya Congo Brazza soki bobomi kunzulu nakolimbisa bino nyonso mais sauf kunzulu mais kunzulu ekufaki papa diange nazongaki ayakaki na Kinshasa azalaki mpe susu na regret oyo ya plateau de bateke mpe ekufaki mpe azalaki na regret abaki ah nana kosunga ngai po ete nasilisa amphithéâtre akendaki na basusi wana mais ye tata ndenge papa diange nakuti ntima alakaki biso atali mawana biso amoni ete na nzela mosusu ya kobika eza te obe na nzela wana adeside bacentre wana nyonso ezonga na kozala mwa mbango basante nyonso na ngonga oyo ezongi faki azongisi centre na biso oyo epesamaki bango ya kinkewa ndenge tozali koba lelo batracteur moko ekoti kuna na charu labou na machine hers po ete ezongisa misala ya kinkewa kuna mpe makambo ezali centre ya lutendele ezongi plateau de bateke toyebi malamu ete bandeko ya 26 bazwaki yango ntina mokolo malelo ezali na maboko na bango me papa alobaki ete akozongela yango po ete ayebi nini eza kuna bango bayebi nini eza kuna te centre ya kunzulu azongisi yango centre ya mbanza sanda tracteur eza deja kuna chariu na ba ekipema mosusu ndenge na ye boye na ye kosisa makambo yango
kozonga na ngai au plus tard ba le 20 juillet son trona pe to ali ko renoncer yango na makasi na papa Simon Limbo kiangani bisika ngepe na ye boye na ba surveillant musala makasi to sala ki dimanche passé na auto sala lelo et ali poto ko relancer bisika ngobana na ba sante mususu papa lobi te fezonga mbangu pona nini nesi ko acheter ko ba boye amoni ete mayele mabe minge koti na kati na biso moli mwanzambe ko musika na biso makasi mais na ba sante wana elio futi la mwana billet akene na New York akene na Washington to na ville moko na Dubai c'est pas wapi o futi la mwana billet akene na Kunzulu akene lutendele akene bisika ake ko sala misala bozwa ona ko pa au sérieux eza makamo moko eza yene makasi na molimo esika okanti mwana ke ka misala mena kati na misala wana o mwana ke ko sala molimo nzambe ko kitela ye makamo ya ndenge na ndenge e ko kota na kati na ye o ko mwana ete ba savon ba ko bima na nzela wana ba savon na biso ba to mwindo ba ingénieur ba ngama yele ya ndenge na ndenge ba ko bima na esika wana yango papa lobi ete na nzela ba centre wana nde likambo makasi ekomonana poani ba centre wana biloko tuza ko lia mikolo oyo wana ye papa mingi za ko beba ba produit chimique etondi mingi na yo ki na kati libondeli ya batumisa to awa mango moko abonde na lobi ete maladie ya cancer et ali ko ravager le monde batu baza ko kufa mingi na maladie wana eza conséquence ya makambo mingi y compris ko lia ba produit chimique ko tuza ko lia mingi mais papa lingi ete to lesa mokili movimba bilia oeza bio oye ko pesa biso nzoto malade te papa dengena kunti malubaki yango ye kaka dengena kunti ye tata ayi ko kokisa likambo wana ya ko lesa mokili movimba tango pa dengena kunti mabayi likambo wana mingi bakamwaki mais ndenge ni tole sa mokili movimba papa lobi ete tango nango ekoki ba chinois moko ba mwana ki na Brazzaville tango to lancer Kunzulu misala ya saison A ici li saison B to koti ba chinois na ba sepeli ete ba sa na biso to ko ba partenaire na bango aussitôt ba bengisinga directeur to sol na bango babito signé contrat nandimi mais comme na kosa eloko moko te son accord à papa na kenege na nkamba le 7 juin na sala manger azolia na pesi rapport a tuninga mutuna olobi nini ni papa contrat za li fait aussi na ba chinois alobi na aussitôt likamwana na lingi yango te bande ko nangai ba mana ba papa nangai bo imaginer ba chinois ba taki prêt ba investir jusqu'à 200 300 millions plus de fonds CFA donc parlons de milliards de fonds CFA et papa lobi na lingi likambo na te alobi na lingi ngote pona nini ba koloba ete ngai Simon Kimbangu na za makasi te soki na longi pona makasi ya ba chinois nazana pose ya mbongo ya koko ya tomate mbongo ya passe pona laksa mokili ete ya solo na zanzambe yango liyebisa na bango batelema nani ngai na laksa nani na mokili ya solo ete na zanzambe papa alingi ete topesa ye maboko ye alesa mokili movimba kaka na bambongo oyo asenga kabiso ba 3000 opération 2 dollars opération 5 dollars ba 3000 chaque dimanche azo réaliser makambo ya ndenge na ndenge ya milele na lutendele poula ya zakuna blongerie zakuna neto ba sika sikoyo oyo bazo ke le 8 juillet ba kosa la tour usine ya transformation ya huile ya arachide ya savon fait à la base il y a arachide et ça ressemble à l'outendele
mbongo mosusu te kaka oyo to pesaka ba 3000 na kunzulu ndenge na ye awa na ye kosala achat ya même machine oyo kozala na lutendele na kunzulu pe kozala papa susu nezali ete bilanga za kosala asala chaîne logistique moko industriel oyo e kosala ete ye moko azali ko cultiver ye moko pe azali pe kosala pe production. Déjà na Kunzulu saison A test to arrivé à produire 2000 sacs de riz oyo déjà ni to basika sikoyo ba opération ya ko décortiquer un peu ko tsena ba sac ya ko sala maka déjà na Kunzulu ni to ko na mokolo ya lelo loso ya Kunzulu eza déjà ko tekama na mutu nyoso ya dingoli ya loso wana usine ya transformation ba travaux ya pe ko sala mande mo na lu tendele d'ici fin juillet fin août to ko démarrer bas activités na saison B to sali 600 hectares 200 ya maïs 200 ya soja non 200 ya maïs 200 ya manioc pardon 50 ya soja 50 ya arachide 50 ya haricots na 50 ya riz ba opération ya labour pour la saison A 2023-2024 et Bandaki, oyo ko mabiso sur 1500 hectares. Imaginez-vous 1500 hectares, et c'est la quantité industrielle. 1500 hectares, oto ko sala, et vous êtes en capacité, y a ko lesa, to y a ko couvrir marché, y a Congo, pe ndambo pe e okatsana na RDC. Wana souci à papa Simon qui m'a dit qu'il y mais na kati na souci wana satana azaya ko sepelati azaya ko bundisa na bandenge nyosu na zo kata mbango po tango ezati po na continue maloba na ngai na osenga jete ki ba pesa biso biteni nzemba mibale oto sengi oyo papa lobi ete to sa la référence na banzembo wana na tango wa no wezala ki ndenge ce qui a lobby, oh, il y a aventurier, oh, est-ce qu'il peut vraiment arrober ce nini? Donc, Zamba sur la caranaye, tango maye komaki, batu basilaki. Na tango na biso nengemoko. Papa zako loba, oya kundima, ako bika, oya koboya, italie. Passe, basako yaka ma kasi na kata moki. Bilia to kosaka yango, kaka moa yama, ito amokia y krem, tali blok yamasi, chere. Mais pour les gens qui ont Sabino, Okoya Kolela Lokola.
Souci à papa, ils allaient être. Bah, oyo, tango à calabayo kakite, passe comme la kibango, bisous à la lulenge mon côté, yango, aza côté, aza koloba. Ya solo, papa si mokimba mou kiangani. Babele yakala tuibi o esalamaki babele yasika yango tuza kotonga alobi alingete biso nyoso topika tundimela ye tosaila posa na ye pe tope sa volonté olobi yakala olobi yasika yakala tuibi o esalamaki mai mataki kaka 8 personnes bazaki sauvées natango na biso ya lobi ete persévérance toyi kampiko to pesa volonté makasi soki ya lobi ba centre ezala makasi pour être amoni ete likambo ya nzambe na kati na biso ezali kokende musika na biso kana nzela ba centre likambo ya nzambe to kozongisa ngo na kati na biso j'étais qui lutatamana na ebitango zali mukuse mais toza obligé to loba pour être lobi kende loba pesa nzembo na nzembo to misa makao mibale mabonde lipe matea toza na posa ete bisonyo stopika tango to komi komitango ya passe makambo ya ndenge na ndenge za mwana na kati na mokini global village pesa pe ko mbiso oza na fall ya le monde makambo tu ya France ozo bilengu ya États-Unis au bilingue, bananza mingi, ya nguba ya ma, ma, ya malamu, ya oke na nguba mabili, koto mbika, nzela mwishu na dite, excellence, tui kapiko. Bawa baka kikongo, bako sunga, bako bako baka kikongo te, na malo wabwe na kati na nzebo, ya lutatamani. Toka mbuti ya faki, ya malo wabwe na kati mingi tui pakite, toto fila tuya mpala baki na koba baka kikongo te. Yeah.
Tongo et Léo, à l'Obin Angaï, papa chante de mission, Soko Komi, et pas à Bangaï, et à Paris Saint-Denis, et ça va mon bote en Angaï, à Ming, à Tindéri Bamoué, à mon Pamboli, et à Mibale, 8 juillet, Opéo, et à Ndengue Moussous. Na sengi na mokili movimba bamba tana nkamba na sima ya fête renu ya munene ya makasi ko salama na kolobali kambo ya sika ona ina lobate depuis na lobaka kimbongisi oye papa miko ba dimanche nyoso alobaka tongo nyoso alobaka. Mais à l'obé à Kobali Kambo, Oyo, Nani à l'obate, de perdre ma loba l'obaka. Tant à l'obé, n'a pas de l'élo, ma cantine n'a que moussika. Aïko Bakisa, papa d'y angin d'ate à kibiso ming. Mais ma cambomi, papa d'y angin d'ate à kibiso, twisto poisi ming. Il faut na loba. Bato mingi bazalo ba ete kulumbimbi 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 likamaza kunati babele ya sika eza kotongama tuzabo ke na vitesse ya makasi mwana mayele oyaza kumona aza kososola pe aza kosakroche me oyo akoneglige matali. Likamaza na kulumbimbi nga na yebi wana ngai na lobite papa mota lobi bolimisa ngai ya lobi ye ayebi makamaza kuna oyo kosa makuna pe ye ayebi mekas ba oba lingi ya kenete matali bangu ba okumba responsabilité ya likambona mekas ya yebi nini ya za kosala na wijie akoloba likambo oya sika abakisi na tongo ya lelo ye akangami mosika esika mosusu te kolona pe kobokola bisengo ya ndenge na ndenge eza koya ayi kopianga nzela ndenge apesaki nga dimanche passé na expliqué o esalamaki na audience nyonso mibale na président ya mokongo ya Congo ya mokili ya Congo Brazza. Audience ya Liboso Tokendaki le 2 juin 2022. Na audience, na fin ya audience, ezakana photo oyo mokonza mboka nyonso azwaka na président na hôte na ye invité oyazu. Photo ya papa, ba conseiller azalaki na audience, na bato ya présidence, na ba ndenge ba joints ba telemi boye, ba sengi ete papa za na gauche. Mokonza mboka na droite ndenge zalaka na bato basala diplomatie papa pazo ki na gauche président lobina yete papa limbisa ngai yo foza na droite papa lobite ngai foza na gauche ya binote foza na droite ayeko devole secret ya lobi papa na lobo za na droite pona nini na conseiller obane ko loba telemi parce que conseiller pas quoi insister que papa a ke na gauche abina conseiller yo yebite ye ata mobali nga na za mwasi kimbongis oyi na na tambu sa ndaku na ta ndaku ya lobi ya za mobali nga na za mwasi donc ye mukonzi nga na za na senai moina pia ye gauche ezate. Tango yo to bimi na audience to kei président avanisi ba conseiller na ye ba basala na ye alobi moto na yambi kokota na ye ko vanda na ye ti na fin audience na constater na fin audience tango kei ma kolona ye za koneta mabelete azo planer au moment où biso za na audience to mona ki papa avandi na ye ma kolona za normal
Mais président Lobby, ma colonnaie, et banaki, ko plané. Kimbongis, oui. Est-ce que Waleza Moutou? Ma colonnaie, ça ko plané. Tobimito Kei. Audience à Mibale le 1er avril 2023. Tango aye na 5 mois avant Kende. A insisté qu'il était à côté de président. Papa Zako, conseiller direct, chargé d'administration et de sécurité, lui, papa, n'a pas souhaité tout kende, tant de raisons en récolte, pour que tout le monde ait une drogue, ça a été beaucoup de temps. Mais curieusement, à la veille, à retourner, présenter un message à lui, papa, kende, tant que zonga, tout kende, n'a pas récolté longo, tout soit le sous. Papa, il y a un pour la nini. Papa, il y a un boy. Ma kamba, trois Congo et kangami na Congo Plaza. Il faut na déclencher un mot. Naza na posa na sur le kambu. Na mo konzemboka. Et c'est quand même bizarre. Le 2 juin, papa, il y a qui? Mais, à sur le kambu. Ma souhaité le soir sur le kambu na yi. Tango aye ami balé toke na récolte mokonza mboka azala kité atindi ba batunaye toke na bango to zongi etena ki muke audience wana eko sala ma le 1er avril to va na kati na audience maloba ya président to zala ki ba momba gouvernement na gauche biso lingomba na papa na droite président vanaki na gauche a télémi ayeko va na droite a lobby na ba membre ya gouvernement na ba ministre bazaki wana pamba membre ya gouvernement bazaki 4 ministres abi na bango bino bolinga biro boza ba civil mais ngambo ko na moni papa simoni bon kangani aza militaire aza soldat ba militaire ba lega makamonyo so ezali ya makasi ya mbangu o elala kati et quand naye eza quand ya réussite eza quand o échoué kete bilanga za ko sala awa sala ngona nzoto te pe na molimo o papa dangi na kunti malaraki ngai na ndimi ya solo ete ye kaka dangi na kunti ma alors na tiki bino na kina el nai kimongis oyi nazala kina audience wana aiko bakisa papa oyo nyonso yo lobby na moniete ezoke ne ko salama pamba te na vitesse ozo mama ka bilanga depuis nazaka na mboka oyo na moni bilanga boete na moins de une année aussi au loni au récolté pe ba quantité oyo bimi nani salamati toyiko zonga na ndaku avant to lancer le 9 juin 2022 papa ebisi nangai papa dangi na kunti mabaki boyi mikolo oyo oya liboso so ikunjulu ezongi tokolona biloko tokolia biloko oyo na tolona ti ikamusa kingai tokolia biloko na tolona ti na kamwango oh et osa mendeni mena ndimi nzambe a lobi vu nzambi tele tele lelo oyo nani kutu rekorte salamite to kosenga na ratel ki batsa bilil ou peut-être na canal sat ou bilen ngo mena za ngo na telephone oyo alinga mona na kotinde la yi 4 hectares 3 et demi à 4 hectares ya soja et bimi otolo na te kimbongis oyo maloba wana papa tangena kuti maloba ki yango papa Simon à la veille il a ko lancer projet kunjulu à lobi yango et to moni yango soja et bimi zone wana si to koba ki don et sika otolo tiaki soja liboso et à saison A to ba ki non tant mususu na récolte misu et kwe ki susu e boti mais à zone oyo to tiaki masangu to tiaki 15 hectares masangu
tout se retrouver les lots n'a presque 4 hectares de soja et colis et comme l'ipé récolte n'angoué le salamaka sika oyu n'a bien n'a mené papa au bac n'a gagné n'a moni angou abine silité n'a zana posa ya semence et belé n'a zana mbongote ce qui n'a le biété n'a senga batu et vous simbate n'a osa andeine na misu na zana na ko bimisa ngo na sama bele pondu to tiaki 200 hectares ya pondu 200 hectares ya pondu mais tango yo to uti kaka ba jour avant na ya ayebsa na ngai pondu ko bota na ndenge mo oye ko leka obino boloni na zui ba papa Jean équipe na sala kana bango to ke ko contrôler Tozui plus de 43 hectares et plus. Oh, il y a manioc. Oh, tu comprends de thé, nerenin et baksami, nakatina, semi nabiso autosalaki. Pour la niba miracle, on a news. Pour la sabiso, il y a soit à Zambé, tango et kokasa de Kambunaye, topé sa volonté. Il y a un souci moko, il y a un souci où il y a un souci de l'eau. Ce qui est un souci de kambu, il y a un souci de moko. Tango et koki, to lesa moki de movimba. Mingi bali kosa na poto. To kansa tete et sili, non. Na tongo et l'eau insiste à mingi. Abib sa bala na ngai. Ndenge na bale kobisa bango déjà. Il a un moko. Poto, il a un mosusu en Afrique. Kimbongis oi. Tous en mots sérieux. A lobby. Oye salami na Ukraine. Nzala oye kotikuna. Oye zako ya et le kimakas. Mebi sengo izali. Naba oye bakonzi melaye. Naba oye bakope sa volonté. Yakundi maye te yazo kosate. Et la kisi ete. Na ba ekonomi toza na yango o toza ko bomba to pesa ye maboko na ko sukisa na témoignage ya mama moko o na za ko ya awa mama wana non na za de awa na poto mama wana bingi ifale aya kotika don pona kunjulu ayi na plateau atiki 3 millions de francs CFA na valeur na kanti ya 4500 euros tanga pesi yango Baebi singai na bing papa ne papa tozui mosolo moko kuna mama moko ikotika pona kunjulu yalobi oui ibisa mama wana boyi wana papa simo kimba okiangani a komisi kombo na ye na buku ebo moyi ibisa ye a komisi kombo na ye na buku ebo moyi soki akufi sikoyo azana virage te a okende droit et travailler conscience nangai. Oui, nzamba voir ça ali kambo alukaka ete yonani ndenge mwana na koko na biso Isaac. Kende koluka nyama tumba yaka na ye boy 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 pona pambola yo. Koko Jacob compagnie Marie Beka ba weleli di kambeki. Ngai na yo to pesa volonté Paris Saint-Denis kaka Tout ce que papa signe de cambo, tu peux avoir volonté. Bah signe cette opération 3000, tu payes ça. Le loco tu, naïf de négocier la marque. Ah ouais, na Paris Saint Denis. Est-ce que Botia Kassani amo avant maman Loba, tu es à Capren à éviter. Mais chaque dimanche, tu as cette opération 3000 t. Oh, 3000 francs na montant ya RDC. Ah ouais, na Rensi, peut-être 1 dollar à éviter. 3 euros. Tous les gens qui sont en train de se faire, ils sont minene. 5 dollars pour les gens qui sont en train de se faire. Si vous avez un poto, vous avez un casse à 5 dollars pour les gens qui sont en train de se faire. Les machines, mon papa, qui sont en train de se faire, ils sont en train de se faire 9 fonctions. Je vais vous dire que vous avez un casse à la machine, il y a 9 fonctions. Élaborer que. Et ça, c'est heure sage,
paix et ça semi et quatre cabanzete ko desouché nion soa ne ça na quatre neuf fonctions machine wana essayé sombami ne to basikasiko yo ezana kunjulu to profiter que au dubana au kenaki na nkamba au beti moi tout au moni ba centre ko ezako salama ezat très important pour te comprendre monnaie ali kambo esikani to komi lelo papa za na souci moko to lesa mokili movimba peto pika tobika na nzela mosusute ya mabondeli makambo makase molimo to zona nzela mosusute ya mabondeli meto kobondela wapi na ba centre agricole pote lika manzambe kite na biso ya ngo moto za kile ngo o papa atina kitu solo kwa na ba nzembo ya ngonde o za force na biso nzembo ya suka na lina bosa na za kia dirigeant meta na kanisi kimi basale za li au ka kuza ebele nzembo ngo za li fakia afakia abeta nzembo ngo mingi kuzulu ja bankembo kuzulu ja bankembo ki kongo na ibe malamu malamu te na yaki na se na kanisi pwete na yaka na miso moko ya kuzwa bino na kena bino wapi esika poto na kusa ya kubiku na kanisi maloma kasi ya nzembo wana za wana nzembo wana ya papatua nzembo referensi oyo to kaliza yango to sosola yango pwete basa na zembo ya kutuza yangote bisi wana zembo ya kutuza to sinde wana kumanza na kumana tata mwili mwa santo Amen. Toi a ma message à mon néné. Papa et tout, il y a un délicat, mais il y a un logo et il y a un kilo. Il y a un peu qui s'est dit sur la peau. Malobaraï, il y a un peu qui s'est dit à mon libo. Toi a ma montée de l'ibosso, papa a dit de l'ibosso. Paix, malobaraï, kilo a dit de l'ibosso. Toi, ça, il y a un peu. Comme ya tata mwana pe tata moli mo santo na comme ya tata ya mwana moli mo santo